Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde. Love you. Bonsoir, Balandi à Patience TV. Bande Kobana maman de na benga abinu. I love you, non c'est bien abinu makasi. Non c'est bien abinu vraiment makasi. Na ninge bo s'abonner na chaîne abinu vraiment chaîne abinu à Patience TV bo s'abonner avec amour, avec affection. Na ninge bozo commenter s'il vous plaît, s'il vous plaît. Bo commentaka, bo tiaka ba j'aime, eza bien pour na musala ou eza ka contribution na bino pour musala qui ndi liboso. Bo mo inte que na komi partout so na ke na komi ka ya komi ce qu'on a charge, bo komo pesa ce qu'on charge. Ça veut dire que son avandi na bi e na tia vidéo te e tika na tia vidéo et ko bo komo pesa na charge mo bo tellement bo sala mambu bien ce qu'on charge comme ozongi pa nanga. Ah bozawa bozawa. Alors, le lot de foyer, c'est quoi les foyers? Les foyers, c'est quoi? Tout le monde a mis un poto sur le montagne, batindi na foyer, ou azami kolo na foyer. Foyer, c'est quoi? C'est chiminer la maison. Oui, chiminer la maison. Ça, on a un dictionnaire français, mais foyer, n'a pas expliqué. Foyer à moto, ils a yo. Ils a yo, mobile na yo. Bana na yo wana foyer na yo famille na yo eza nani famille na yo eza tata na yo yango kaka famille moi si famille mobali famille eza tata na yo mama na yo banoko na yo batata moi si na banani o wana nyoso ba famille na yango wana na yebisaki bino ke biso ba congolais to bato lingala poso na lo ba congolais na lo ba angolais na lo ba congolais baza biso to ba na so différence wana te. Au moins likambu na yo ya passe likambu na yo ya ndako ba erreur ya mwasi na to ba erreur ya mobali to ba erreur ya bana yo obenga yano yebisie obengi mama no yebisie obengi ba camarade mobali no yebisie obengi noko no yebisie ezala vraiment bien te de foyer na yo il faut construire foyer na yo il faut ndima foyer na yo il faut supporter foyer na yo il faut zala na foyer na yo malamu bomoni foyer yangwana foyer nde eza oyo zotonga so moni ne pas na biso tozongi na mboka na biso eza na matuka o biso bangala tolobaka batuka o balambela biloko à l'époque ya belge pe bando benga o foyer lituka place balamba eza lituka moni lituka wana e pa na biso bangala ezala so botie lituka na botie yango vimo bo bouger yango te ça veut dire que les tout quand ezalaka 3 batem sa nini mabanga misatu etelema wana mabanga wana ekovanda wana na kati ya kikuku na bino ti suka yango pe babenga ngo foyer. Ça veut dire que foyer na ifo za lokwa lituka wana na uchulo ba bangala batu butuka bino pe ba soyeli pe bazana nango mais to benga ngo lituka na lingala eza place baza balambaka baza lamba comme à l'époque ba no lamba mina bakoni to makala de bazaki lituka ke so ba lamba biloko po ba balia bien po ba bazala bien ba ndai ko tiango wana na lituka. Donc foyer ngona foyer eza très important foyer na yo mobali na yo aza très important koleka papa na bino koleka mama na yo koleka baleki na yo koleka mutu tu mobali na yo mwasi na yo aza très important koleka tata na bino koleka mama na bino koleka mutu nyonso bomoni ke tellement tozoye ba ko distinguer te entre foyer famille ba mabala pe ezovanda te ba foyer pe ezovanda te ndika to foyer ezovanda te camarade na ayebi ba défaut mobali nyonso voisin na yo kutabi ko défaut mwasi na yo foyer yango na yebisi bino foyer yangwana foyer eza yo ozo construire eza eloko ozo construire eloko kovandela yango libela etuka wana ntina nango eza kovandela yango libela eza teke ndongo vza mobali no tokope no tofiance no bookende wana ti bokoko ça veut dire que il faut pika pende ndenge lituka ezala kopiki pende ovandi penza otonga foyer na yo obomba mabe ya mobali no obomba mabe ya mwasi no obomba ba défaut mobali no obomba ba défaut mwasi na yo mais lelo so tali mingi bato babomba te premier contact ozue ka bo so bi nana mobali mobali papa bana mobali na davandi ka pona bana mobali mabe mobali wana kabaka te
mobali wana penza tala mambo salinga. Premier contact na mutu bandi déjà ko sasa mobali na to moi sinon premier contact oyebi même pas mutongo oyebi état d'âme na été nde toloba ko oyebi état d'esprit na été oyebi objectif na été ta muso ayini ko panza foyer no OK ndeko na yo to mama na to ba mabokilo to na tunyo boni moi si na yo moi si na ngaza bien ndeni bana baza bien mais yo tout à l'heure avant bimo qui n'est pas na moi no ayaki a telemaki na porte olingo lega tucho mo elambe zumo attache olongo bi bano yo obi ozala bupo ninga ina bima uzongi sekunation ina bima kote na porte c'est pas bien wa meza mwana na yo obimi OK mais soki mama na tuni yo bana na désordre mama bana na désordre oyebi ke nazo bima pe na sina lataki a telemi na porte tout tinga penza mama tala ko tu chemise on tisse ko mama sko sapineti na pangusa ozo teka vina yo mingi toza déséquilibré pour tozo ba différence à foyer te tozo protéger foyer te moi erreur mukie et bien eza na foyer na yo moi na yo ya moi sto ya mobali asali lo moi mukie to moi na mobali na yo moi na mobali no pas za foyer na yo parce qu'il fait partie ya famille moi na moi sino pas za foyer na yo de kokenda ka ba place ba tu ko beta ba maso na bango et ça n'est pas famille na propre c'est pas propre. Ils ont bien été. Bon, na oloba makambango bien à conformer le il faut voir la différence entre foyer. Foyer ils ont besoin de protection na yo. Il mutu o azala lituka o asimba ka foyer ils ont nani. Mutu azala na simba ka foyer ils ont moi aussi. Au moins tellement basi lo ba comment ba légèreté ba comment le facile ba comment le biloba loba bilata bi sala bi pakola foyer ningana foyer beba parce que moi sinda simba foyer ndiko na mutoko sote na ndoto te moi sinda simba foyer ezate ke mama na bino longo kuna pa na ye aya wana abanda ko konza mobile no banda ko corriger mobile no banda ko laksa mobile no loko ko awo eza bien te non mama no azala kuna tata no baza kuna ba ya no kuna so ba e vacances pero jo ba e vacances luka o encadrer ba finda kuno kimizala o lekisa mama na so ba ngo ba kei bozongeli vina bino normal. Mais foyer, il faut qu'on protège la foyer. Foyer, c'est très important pour les familles. Pour foyer, ils ont vie. Moi, non, ils ont vie. Mobile, non, ils ont une partie. Ils ont dit liboko. Moi, liboko. Est-ce que vous avez tomber liboko? Liboko na linga. Vous avez liboko ma bé. T'as n'ingé t'es la raté. T'as la liboko ma bé. Ça sur na cicatrice. Oh, tu peux tomber en parce que les liboko no ba no bomba ko tu cicatrice wana wana osombe osela ko tu tatouage likolo ou bien ozupine lamba marche longue bombi cicatrice wana parce que c'est ton foyer. Le foyer c'est très important pour nous tout. Il y a un moment na zo sabino même quand on était jeune, très jeune tant que na ba vie bana miki. Au moins na tamu so ko komi ko bimana mobali sika. Soko yebi famille na bango. Oyebi bandeko na bango. Au moment batu o ba yebi ba ya liboso ba zayi mitera malamu oyebi so bi keba makambo sala na kopeno ko yebisa ba parents noti biso pena bo mwana to bando kanisa ke non il faut to yebisa ba parents tout ça non baloba te c'est que o ekolekela yo o kolekela okoloba mais so elekeli yo te non parce que mobali yo sepeli ne yo ndimi olingo zana yo kanti mama bino pa osepela na ye okansi ya no pa osepela na ye abaza obligé te tam su bango bando rêver que bala ministre bala no ministre te tam su bango bando rêver que oya peut-être poto to ça ni bado rêver tanga soki mingi soni mais yo tomber ko zumo ba ko linga te mais tam su ba ko lobelo te po ba léser te mais tam su na kati na ba soko kazu esa mi kutu ba boyeni ba kaboni kutu c'est bien et ça na mabala mingi ba to ba vandi to ba relation ni ba to vandi famille aza d'accord na mon côté mais soko za intelligent soki famille aza d'accord te soki oza d'accord o sepeli oza à l'aise na mbaya na to na mwasi wana bo kende liboso parce que tali bango te mais que eloko moko ka il faut ba différence mamba foyer no il faut zala mingi na discrétion ndeko nanga mingi na foyer to zala na ba discrétion moko ki peut to sala ki foyer na biso penza ba tu penza ba iba rapper mambwili kana katiti ndaku na yo
bande kuna na interpellé biloko important ndako na yo ba visite pampamba te ato somba ba kiti ya kitoko ato eza kitoko ato za na nyos kolingaka te eza foyer na yo mutu nyonso akoya na ndako no te. Je suis désolé mais ndako na yo eza sacré eza place surtout chambre ndako toilette cuisine ka porte no ya ndako ka c'est pas mutu nyonso tomoni bato mingi bakoma na habitude neti biso bato poto bolimbisa bakoma na habitude mingi aza vraiment la possibilité te alingi alouer se ba chambre eza mabe te ndeko mais si tu as des moyens ne le fais pas. Ne le fais pas. Pona bozangi. Sala makasi biso banda to ya poto nga banana ya poto na louer sa chambre une fois 3 mois mais na sambwa na zoyebisa non ngomsu no bete no masolo bokamu. Na zoyebisa bino. Mutu nyonso te ndako na okokotsa. Ndako na yo mutu nyonso te za foyer na yo. Foyer eza ndako. Place mutu azo apprendre, place mutu azo construire, place mutu azo instruire. Mutu nyonso koyaka te mutu nyonso kokota te. Bomoni vie biso to vivre en Afrique kuna mwana tata mosi mwana noko banani ndako kuma neti école na poto mindele pe basala mais na ba 1800 eleka mindele ndako na toza cuisine avant ya il faut ezala miloko moko important pour yo koya biya ya te ayo biso abi mais objectif no ezani ni visite notina na oni na ndenge ya bien de kona na ndenge ya mabete parce que c'est ça c'est la foyer pour batu mingi bakotaka na ndako na biso bamonde mutu ba détruire ndako na biso bamonde mutu ba détruire vie na biso batu mingi bayeba makamno ya libala to ya famille to mamba bana na ba mutu mosambusa bana. Donc entre parenthèses foyer c'est ça les foyers mais pour expliquer profondément si vous avez des doutes mais sur nos foyers et l'équipe famille foyer les cara famille on a mutu ko sauter foyer l'équipe famille mobile non de bolala na ya pemi yo benji mo pepe no pemi na faut qu'on respecte il faut qu'on bomba il faut qu'on conseiller bien il faut qu'on zalana vraiment s'il vous plaît moi si na c'est la même chose donc c'est ça qu'on appelle foyer foyer bon tu vois qui c'est ça les vidéos moi lo comment ils en atteint alors bana maman je vous love bomoni savon kuskoba san to na mo sule bino batu oyo bozalaka na ba problème ya bilamba to chaussettes to drap de lit eloko nyonso oui ça neti zo tela bien to zo sukola mo zo tela bien te bato bazana ba bébé ba bébé mikie batu mingi baza na habitude de bilamba bébé na la machine à laver mais ngana on consomme bilamba bébé parce qu'on a la machine à laver te pourquoi pour ça non peut saleté te parce qu'on a mis na maboko so tira on a machine à laver au monde qui bilamba bébé ça neti zo bébé zo nzuluke comme neti belge bo so que daki pembe comme neti belge le batu wana nyonso au monde savon wana ozui mai to tchaka utie 1 litre à mai moto eza na moto makasi e komi pembe na kotoka utie ozui savon oyo otie lutu moko lutu oto liaka otie moko otie lutu moko ya vinaigre otie lutu moko ya bicarbonate otiki yango evandi o mélanger yango plutôt mélanger yango bien ozui chemise bato bazaka na chemise o batiaka ba maquillage biso ba basi to ba mbalo batokaka mingi na ba Afrique bato bazapela ba chemise mingi to be batokaka mingi po moi Afrique ezaka bien te mona penza chemise ya pembe etie penza neti beige kanga mozonika non ozui ka ko tremper yango ka na mai wana otiki yango pendant 1 heure du temps tango yo longo okonika kutu te vous comprenez non boyoki to banda 1 litre mai en moto obakisi lutu moko ya savon na sauce kwa basane ozui nini comment on appelle ça ozui lutu moko ya bicarbonate ozui lutu moko ya vinaigre blanc ba vinaigre ozaka blanc ozaka transparent bozaka ba vinaigre ozaka neti mo couleur on a tous rappelé pembe oka mai wana otie yango wana otrempe biloko na yo otiki ka 1 heure dite yo kotombola ndenge ekoma pembe
Alors, I love you, I love you. Merci, Nabino Batunyo, Sobozo Komelanga en privé. Je vous love, je vous love, je vous love. Bonsoir à toute ma famille, mes amis, les abonnés de Patience TV. Bao Tobandana, Bao Banda, Nakalana, Bao Bokoti Sika, Nayambi, Bino, Nan Chéri, Bino, Na remercie, Bino, pour abonnement, Bo commentaire, Kabotia, Kaba care. Je suis en care avec Robomoni. Naïbsi, Bino, courage à ça, la vidéo. Bozo Kotanga, Ba Nyongo. So, na autant, Bano, quand c'est comme maman, il y a une vidéo, vidéo. Love you, love you, love you. De bonnes choses, de bonnes choses, de bonnes choses. On est ensemble. Ademe, love you. Bye.